Moko ekomi epai na bino opesi biso souffle de vie oyo ememi biso kati na esika oyo lelo ezali mokolo monene nzambe na ngai bino bolobaka ete matoi na bino ekozalaka polele baporte na bino ekozalaka ya kofungwama mpo bokoka koyoka biso nzambe na ngai oyoki mwana na yo papa pasteur mawawa mayesili kosenga nzambe na ngai yango tokosengaka ntango nyonso pamba te soki tose retrouve awa ezali hasard te boponaki biso pamba te bolobaki ete tosalaka na bino na ekeke ya liboso ti lelo na 4e génération tozali kosala na bino nzambe na ngai makasi nde tosengi oyo batei tobomba mpe tosalela yango na bolingo na bino misato tata mwana mpe tata molimo sante amen na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo sante kimbangisi moye bonane ya solo batata na bamama lelo ezali mokolo monene mokolo yango yango moko ezali kolobela biso likambo mokomoko kati na biso na ndenge tovandi na esika oyo lelo eza le 6 avril ndenge toyebeli yango ndenge mpe batei biso na 21 ezalaka mokolo monene oyo papa simoki mbangu azwaki apel mpo ete akoka kosala makamusi oyo yo na ngai toyebi pamba te chaque année tokofetaka le 6 avril batata na bamama avant tokende na le 6 avril toyebi ete tozalaki na le 2 avril le 2 avril ezalaki mpe mokolo monene oyo nzoto ya nzambe na biso ewutaki lubumbashi eye na mboka kinshasa via matadima yo po nkamba mokolo wana toyebi histoire meme tozalaka te me toyokaka masolo mokolo wana ezalaki mokolo ya esengo batata na biso na bamama na biso le 2 avril na 1960 balelaki na ntina esengo pamba te bandimaka lisusu te ete nzambe na biso akokaki kozongela biso mokolo wana mbula makasi ebetaka naza quand meme na souvenir moke na oyo elekaka kuna ezalaki baya kobotola cercueil baya kozwa yango batala eloko nini eza na kati me nzoka nde ntango bakendaki kozwa forme ya papa simoki mbangu batata na bamama c'est comme si bautaki kokunda ye ya quelques heures pamba te bapapa bakendaka na cercueil bakendaki na cercueil mosusu oyo bakundaki ye na yango toyebi ete comme azalaki prisonnier bino moko boyebi bapapa basalisi cercueil moto apesaki yango toyaki kobenga ye mebeza cercueil wana bakendeki na yango bazwi corps ya papa simoki mbangu balongoli yango na cercueil oyo bakundaki ye na yango batransfere ye na cercueil mosusu lisu moko ya kokangama lisu moko ezalaki kotala elingaki koloba nini lisu moko epai ya bawe lisu moko epai ya biso bato tozali kotala batata na bamama papa simoki mbangu akufa te na bomutu na biso ya solo tolobaka me soki tolandi batemoignage ya bato ya ndenge na ndenge meme le nom kimbangisi depuis non pas kotoye le papa po soki tolobi papa simoki mbangu tokokende mosika bakotwaya bapapa te me bakomonaka papa simoki mbangu moto wana azalaki nani toyokaka soni ta kolobakile notre dieu pamba te soki ntango bakolobaka na biso l'afrique le berceau de l'humanité eza na ntina parce que
Nenge papa lobaki na ngai ezala la peau rouge ezala jaune ezala blanche ezala mutu mwindu mutu nyonso awuta na Afrique tozwi na biso bako ya ndenge na ndenge mais tobuta biso pense en Afrique yango balobi ete l'Afrique est le berceau de l'humanité ba tata na ba maman. Le 2 avril 60, nenge na outre koloba, et salaka mkolomo ko mounen. Ba lingi ba yakoboto la serpe ya papa Simo Kimbangu, ba ta la se réellement moutoazali na kati. Bi tumbe bimaki ya kosakanate. Mokolo mouvement ya surveillance et botamaki. Pied gauche. Gauche. Pied gauche. Gauche. Pied gauche. Gauche, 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 sécurité de l'église Kimbangiste. Sécurité de l'église Kimbangiste. Mouvement Wana, Papa Nkalambote, Philippe Yemoutou. Azalaka, Mokonzi na yango. Naka les Alaki Kaka Mikolo. Après, Tomani Komona, ba jeune. Ya solo, ba tata nangana, ba mama nangai. Papa Simo Kimbangu ayaki kuna yonanga. Donc continue le 6 avril. Histoire de Salim Olaï, mais Tokolo Bakaka Mouke, Lokola Papa Satei Biso, Papa Simo Kimbangu, Makamu Soya Salaki. Population Oye Mataka Nankamba, maintenant, voilà, tous les gens qui sont dans ma portable, internet et à la quitter. Par téléphone, nous sommes à la fixe, ni tous les gens qui ont été. Surtout, ils sont à l'époque. Mais les populations et Mataki Nankamba, ma maman Mikala, ma lobby, mais mon anna, nos populations, et les gens qui ont été. Nous sommes à Batu ba mataki na ba maladie ya ndenge na ndenge. Ba mususu pe ba kokaki komata na kamba te. Me na tango papa Simo Kimbangu asambeli. Atomboli maboko na ye. Batu mususu bazalaki na bandako na bango musika ya kamba. Bazwaki guérison. Mutu wana zali nani. Batata na ba maman. Yende to vandeli kati na esika oyo. Est-ce que na pasi oyo ayokaki? 30 ans à sacrifier nzoto na ye mwasi na bana. À salaki yango mpona yo na ngai. Est-ce que tozali kotosa ye? Toza na confiance na ye? Tala pasi ye kati na mokili. Eye na ntina mosusu te. Po ete tozangi bolingo. Ndenge papa batusili toyoki pe kamwanda mbo ya yebisi biso. Tozali bana ya tata moko. Ngai namona ba paralitiki tangu wana kutu ya papa Simo Kimbangu te. Osuki na lobike na zalaki wana a. Wana na kubuka petetre lukuta. Meto kuti ba mama Mikana, ba papa Zolemile, ba papa Johnny Mayang, ba mama Clementine Wamengwa, ngana kuta kibangu. Soki toke na nkamba, batu bazo wuta bipai na bipai. Soki ba ye, ba simbi kaka na mutu, pasi ya laki na mutu wana, ngana mona, paralitik, banda botama atambo la kate. Makolope, koma miketo kumona kabangu. Metango basimbi aza koluka kotelema. Soki alobi telema na komba kolo Yesu. Ndenge bazalaki kotelema, baveugle ayaki baza kosimba ye toyebi miso aveugle ndenge ezalaka. Wana ndengai na moni yango. Basali mosala na bango. Base sacrifie mpona biso na ngai na yo. Lelo eske tozali na confiance na Nzambe na biso? Eske tokondimaka? Musala oya sali, pasi ya moni, eske tukundi maka yango. Mokili lelo,
et yebi biso to komi batu. Nzembo moko to koyemba ka to zalaka na biso batu te. Mais to zalaka banani. Na fale wana balaksa ki papa izalaki kaka mikuwa. Mikuwa wana babongisi yango ekomi mutu batie mayi na makila basi molimo batie. Tokoyemba ka nzembo wana. Mais quelque part, nous avons à regretter les sources. Nous avons dit que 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 nous avons dit Banzembo na biso soki ekuti kuna ye ange ayoki mawa pamba te nzambe ntango basololaka ba ange bazalaka tout autour soki nzambe alingi kozwa décision moko ya pasi ange moko alobi te mawa bana bakoyoka pasi aye kopesa message aye kopesa nzembo kimbangisi oye oye nzambe alingi biso mpo na nini tokotambola na solo te. On a nini togo lingana te, mais ton nati vert blanc. Bisonyo sotoye awa. Bamususu pe bayaki, metro moko ou tre moko. Bavandi pe pepe ni me, balo banakate. Toye bien goto toye bite. Toza vole la pasi. Mais pourquoi se nabiso si la? Toza lelo bazali kosenga biso. Yangwana bana paroisse pilote. Kimbangiste. Tous à la mouille d'un nègre troyé par avancé pour l'abisso. L'eau bipézali mon colo. Continuité à fête l'abisso. Toke ne go méditer n'a nègre batte l'abisso. Tous à la confiance dans sa paix l'abisso. Il y a moyen pas si poète tous à la batou l'élo. Tous à la ranabisso batou te. Bon, tous à la qui banane. L'élo to komi batou. Nous avons eu un peu de boulot à Zareki. Aloni bilanganaye, bisotoye kokata, nyonso, to bebisi. Oli to kwa kakamai. Bilanga oye atike la biso. Est-ce que tu kwa kela kayango mai? Oye bota malam. Imagis moye. Oye. To tambo la kaka na solo. Kuna to zali kokene mama na likabo zali kuna. Nzamba kokosa kate. Toko mwona yango na misu. Oye nyoso elobama. Tewuta ki kokloture centenaire na biso. Ya 2018. Tokloture yango le 22 mars 2019. Bipa ito uti to yebi. Kuna to zali kokende batata na ba mama. Moko tako lobake. Alobananga ke dans quelques heures. Tala li kabobo ezoye na biso. Yangwana de tozala na bobangi. Tozala na confiance na nzambe na biso. Tangu tozana likambo, tozana pasi. Oye lingio nzambe po na nga itika yangu esalema. Nzambe bo lingela kabiso pasi te. Papa lobi na nga yi mama, nzambe ako komeka mutute. Le msuto laka po na ni tata nzambe sa komeka nga yi boi. Non. Satan a nebuta meka kabiso. Men zambe lobi meka oya zali mwana nangai. Ako longa. Oya zani lembo nangai. Imbangisme oye. Oye. Parwas piloto oye. Oye. Bana botosi oye. Oye. Totala kakabibayi to zali boke. Sinote. Totoni nesengo. Na mukolo ya lelo. Na nyonso nzambe sali libiso. On a un petit souffle de vie. On a été le missibiso, on a été le sikoi. On a été le zananios. Ce qui m'a dit, c'est que le matin, on a été le matin, on a été le matin, on a été le sikozali. Il y a un peu de le missibiso, on a été le sengo. Toku misa yepe ne sengo. Bolingo, mi pe kope misala, to sili sibo na kombo ya tata, mwana pe tata bonimosan. Amen. Amen.
sika totonda malako mama na biso pesi biso na mokolo lelo soki bolangi malamu malgré tout a kei penza te po niongo ya maria futonga moke alobi lika ayali te ezavi moke nsima alobi alesi savi ya maria alobi lika moke me tondimi kame sika totonda maloba ya mama na biso esengo nyonso na kombo misato ya bule na kombo ya tata mwana pe moyo mosango.